Bandeko bokoto, bokoto. Bokoto, l'air est grave. Bokoto, bandeko bokoto, to solo la. Bokoto, ebele, bokoto, bokoto. L'air est grave. Bokoto. To lembate. Ni ombre à fatigue. Ni ombre à abandon. Bobo sana. To combattre bino. Ti to gagner bino. Dites amen. Bandeko bokoto naza lelo na bureau. De retour mikolo wande o mona ngate. Donc botala kala nazaki na boyebi ka boloti. So ibo moni nga na koti na cuisine donc bureau na nga ya moyo. Bandeko bokoto bo partager mais en attendant pe mikolo yo tala ka ifona mwa misala pale. Awo pangusa na na. Bandeko bokoto ça mwa bien quoi. Bokoto. Oh. Bato musuba kanisi ke Ongwane za batata na bango. Bande bokoto mbele bokoto. Bande bokoto en tout cas évidemment wa mususu Solange Jafari petite sœur. Voilà on a pas habari. On a vu nitafuta ni pate masiki habari. On était quand même dans ma émission, j'étais fatigué donc travail tout pendant 9 jours. Chaque jour la nuit, donc j'étais fatigué. Solange Jafari, on est après. Bande kobo côté belé, donc pour la moindre bateau, nous sommes tout dans le bon, voyez ce qu'on a avec comme n'importe quoi ça bongo. Et on faut ça, mais ça n'a pas l'air. Yo so que bon ça parler na yote ngala bongisa après wana zo lamba mais to est important de on a goloba bande bokoto Solange Jafari petit chérie nanga du Solange Jafari yebisa tata mwasi abenga ngai omone o suki Solange bande bokoto donc azo bomba ngeni bino woni na mobali ya salite bongisa bandako la binote Bolingo bong sabanda on a binote yo mobali mobimba okomba kata ndako na wote ngana zo komba ngana ko après hour nazo lamba ça veut dire na auto si ça lelo boulot retour nazo yana no mamboka ndela nyina lo baba na pesa bino ka programme awa nazo komba soki na sisi ko lamba merci na mama to bisa ki bino ke bato mususu ba yoka ba prière na biso Tala na boy kotanga kombo pona discrétion kaka kobomba mutu tala debisa ngilo ke oya lingi biso benga ngai naza plus que pasteur mama mo wasalinga offrande na boy kotanga ete yemo robiyeba ya nzombo donc depuis semaine passée même musala kaka maina sala mweza agite tala so eza ndambo po ndambo deja balamba ke bataliba bozo souffrir beaucoup mais olia mpuku moko 7 personnes Boza maudit, mpoko moko, 7 personnes, Bukari. Tala shiko bato bino bozo bon, oyo bazo bondela bino bozo fingaka. Bandeko, nazo ya na makambo important oyo na olobela bino pona buzoba ya Félix. Bandeko, bo partager. Louise Moka, en tout cas, merci mingi na ndeko coach en tout cas partager. Bandeko, soki na moni kombo ne nazo tanga. Meka okoma vraiment ebele makambo bien po na tanga. Ope afingaka kota. Na ebite ofina ngani na bogar na bogar ofinga kota finga bande ko partager na ebo bisa bino ke nazo kota la sujet ya bolole ya Félix Onan lobi na boulot na ki seigneur nzambe na ngai mais to kosila na yo to kosila na awa naza bino na episode naza no kokomba po ba mibale bele bolinga kosala msana na ndako te bolingo komba te bolingo sala te soki na silisi po na moni woloba ke alamba ka ye moko oui ngani ngolamba Arlette Mboma merci mingi atoka mama ngani ngokoti na lamba ka je suis responsable mama watindele nganzombo yo na leo sabino ndambo na ngoponda mu mususu balambela nga deja tala nzombo ala nguma o siko ndambo nango botala o ndambo nango yo taliba omoni nzombo taliban soki azwi yango akoli yango 20 jours abandaka 4 mois mokeboy taliban oyo eza monene taliban nayebi te na katela wapi omoni taliban soki azwi kaka nzombo oyo po kuna bazolia 7 personnes mpuku moko
Maman a tindé nga na boy gotanga, boss, comprendre ka. Bon comprendre. Donc, wana eza ndambo. Ndambo kaka, botala ndambo mosusu. Mosusu balambaki. Tala. Oh, benza Taliban, ongumati. Nguma, tala. Taliban. Yozo finga bokecho, o finga eso. Tala biloko zo traîner na bandako. Yozo li ampuku. Na yana, o eza importante. Mama o tinda ngambu nani nguma oyo, eza nzombo. Merci mingi mama ngumba mi merci. So go tinda pe a tomate, et go sala bien. Na o compléter tomate. Félix. Bandi ko la biso kasai bozo makambo no lo seri. Makambo Congo. Je pense que tout donc tozo qui na bomana. Tozo qui na bomana. Greffier international. Ah, vieux greffier. Ah, libi ça va vieux. Mais na olamba ngote vieux, na ozela oya. Yangoyo. Ba tala Congo za ba merveille mosu tala nzomba pambum. Maman, merci pour ton titre de la nabo, il va comme pour la discrétion dans la. Mais Taliban, ceux qui bougent locaux. Taliban, ceux qui ont joué locaux. On a 12 jours. 12 jours. Pour moyen, façon, nous allons continuer na côté wana. Les gens ont un épisode de Bélé. Baniba, il peut beaucoup combattre. On a joué à la série directe. Beaucoup de partager, beaucoup partager. Beaucoup mis combien? Ah, beaucoup de temps. La dit matende, masende. En tout cas, partager. Il y a greffé international. Viens. Nous avons la côté. Mais nous avons trempé à la main à Mungo. Viens. Donc, on va approcher l'émission. Na vie, dit Bolombo, tozo lamba nzombo. Il faut tout la kisakabino ba taliba que bozo souffrir. Bozo souffrir, tout ça va adversaire na binoté. Biso tout ça va libérateur. Tout ça besoin boli à l'okola biso. To souffra kate. Donc au fond na kuna telemi na nzela kuna zo Félix Chilombo. Oh, bakomi omene soki tondo lo soki nini. Ozo souffrir. Bande bo partager, bo partager. Boli misanga soki bomoni na lakisa bilo ba boye. Pona ko lakisa bataliba ke bozana nzala, bozo soutenir muto azo boma bino, biso ba tozolia tozo bundela bino. C'est ça. Ya moni na lakisa ka kendenge ke boti ko kanisa ki tozala na nzala na poto to na posa bozonga na Congo pona kolia. Te biloko tu ya Congo tozwa ngwa. Nzombo awa. Munganza awa. Chibela bela kande kota kate po awa mondele soka vio kaka boni chibela bela. Hein? Awa penza o meki ko bomambwa. De la mer, vous me boma mutu ko bomambwa na poto te. Johnny a eu l'homme à la taille de Jésus universel. Hein? De retour, la bête 9 jours. La bête a boutou donc des abois. La zone à fort. Johnny a eu les cas n'a parlé. Les cas n'a parlé Johnny a eu. Nzombo ndambo nango. Po ezali mulai. Mutu a fait singai akanisa ki na olamba mote na olamba mais to olamba na vie di bolombo. Ba taliba bozo souffrir. Johnny a eu bon ça appelle ndako komba kandako. Yo la indiqué bandako na bien mais isa bon ça appelle les mots vie combo komba kandako. Bande ko nazo ya kolobela mamba Félix. Bo banga binote. Bo partager ka. Bo partager. Bo ba taliba mutu azo kufa na nzala azo soutenir kaka. Ah! Na mwana mutu ba bolole aboete. Comment on bolole aboete? Ozo liate. Mais ozo soutenir kaka. Mais finalement oza ba tout oza ba nyama to comprendre ba taliba te. Ozo liate, mais ozo soutenir kaka. Mais tala biso tozo lia, to boy peut soutenir. Nzombo eza makambo na otia na mai. Hein? Faut kanisi ke na sa aventure. Yana kata bedi na ozelo juro boya poto lamba. Pona itse to lamba nzombo biso mibale. Comprendre? Pour vie dit so ya lambeli bino loso. Les greffes internationales. Vie dit so ya lambeli loso. Nzambe. Yango, bedi. Na otia na mai. Comprendre? Bataliba.
botala nazo ya makambo important o ezaka ke moi ba entrer hein les aso qui na restaurant aujourd'hui ba entrer na autre ya mona mai ba taliban hein ba passe ba bololé bozo kufa nzala bazo bundela bino nzombo ngo pena azaki nguma ou bien nzombo za wita opeza mutu wana ndena olamba wana musaka opeza na olukani neni alamba kai moko lingina ya lambela ngai po yo ni muzawana lingina ya lambela ngai bande ko partager na sona makambo important o ezano ba vie di bolombo na otra mpe mona mai nguma ya ope omoni mwa mukeo kaka mwa oyo nebake batalima baza 15 ba okabora yango oyo kaka ponzalo eza na Kasai bande ko bakasai bola muka peuple na bino zo kufa na nzala tala na moment peuple zo kufa na nzala bande ko na biso ndeko na bino atoka ba 2 millions de dollars akabili Kagame après beaucoup défendre yango mutu oyo azane loko na monoko alobaka te mutu oyo aza bouche pleine alobaka te mais mutu aza monoko polé loko na ngai alobaka mais biso bato bouche pleine tozo loba mais bino boza na nzala boza monoko vide boko loba te vous êtes maudits boza plus que ba nyama wala kola ba omoni soso obwakeli loso opeti ezete ayeli susu nde bino bataliba message na nga mingi ezali bandeko na ngai oyo namoni pienga kanda makasi na koti na Jeune Afrique mutu nyonso alingi atala mo na Jeune Afrique obeti kaka Jeune Afrique après au koti na nini na Journal de l'Afrique au cliquer na RDC tala makambo mutu na bino auti ko signer na Kagame mutu a humilié peuple Kagame a fingi bato na Paris Kagame a ignoré ba mort ya ba Congolais mais Félix comme a dit que Congo est papa na ye a été pour signer ba accord na Kagame ba exploiter or na biso po bino bolwaka ozwi makambo na wapi kota na Jeune Afrique Google okomi Jeune Afrique okoti na pays okomi Congo RDC tanga Jeune Afrique biloko okomi président na bino auti ko signer accord apesi autorisation na ba Rwandais ba exploiter or na bien na mboka wana tozana ba Congolais te oyo bakoki kosomba ba machine ba exploiter or. Comment ça se fait que Félix ye aza ko tourner kada côté ya Batutsi kaka Kenya, Uganda, Tanzanie, Rwanda? Qu'est-ce qui ne va pas? Biso na Batutsi égale à combien? Biso na Batutsi égale à combien? Kagame bofinga ba moro na ye Kagame bofinga ba moro na ye boni ye tala ndenge auti ko tia ba français à genoux po ba français ba ndeko bouder makamba génocide. Kagame a bloqué Air France na Kigali. Kagame benga na ambassadeur ba français pour que ba français ba boy ko reconnaître le génocide na ye. Les ba français comme ba yebiki à travers ye bazo pied Congo à genoux ba reconnaître génocide. Mais tala Félix mutu aza ko reconnaître massacre génocide de Salmi na Congo te Kagame auti ko manquer nation mobimba wa respect na kin mais quand Félix yowana akeli susu Kigali akeli susu pas mutu auti ko manquer biso respect akeli ko sa nini ko signer accord donc na Congo tozana ba homme d'affaires te on va beaucoup exploiter hors te raison na ye o parce que ba militaire baza ebele kuna o baza ko sala ba trafic wana ya mwa monike a facilité Rwanda ya ko exploiter bande est-ce que na Congo tozana bato oyo ba ko exploiter hors ba mine hors te il faut ka ko kende osenga Kagame ko pesa ye Kagame akota ya ko exploiter azala ka déjà na mboka wana Kagame azala déjà na Congo Félix a concrétisé ce qu'on accord ya lemera Kagame aya ko exploiter or Museveni a auto ko signer na Museveni semaine passée
o atie ko signer nzela o eza ko bima nini Kasindi eketi na mine ya or. Pourquoi Museveni akoya te aloba te na ye kotongela bino nzela na Bandundu Kinshasa? Il faut qu'à signer et outi na mine ya or tina Kasindi na Uganda. Donc Félix a essayé de concrétiser ba marché yena ba tuti ya ba or. A outi ko signer na Museveni la fois passée o ba sala ba osala nzela o eza ko bima ni Uganda tina ndamina or ya kilomoto. Lelo l'objet a outi ko signer sous accord na Kagame a autorisé Rwanda officiellement à exploiter or. Ande ko tolo baté. Na mboka wana tozana ba Congolais te o ba kotia ba moyen pour ba exploiter or. Tozana bango te. Tozana ba Congolais o ba kotia ba machine ba ke le exploiter or. Il faut ko benga mutu oya aza ko Kagame afinga ka peuple wana. Kagame batuna ki na France 24 makamba ba Congolais. Alors je m'en fous avec makamba ba Congolais. Kagame a outi ko manquer ba Congolais awa. Kagame afinga ba Congolais na kina na Londres. Alors lui posana nzala. Lelo ko pesa Kagame 2 millions de dollars. En plus de ça, Boba Kiselier marché, il y a exploité or. Ba Taliban. Yomo ko ngi Taliban zawana, otira ko mona ta or couleur na ngote. Mais Rwanda a eu couleur à diamant, na mboka na biso, o baza na ngote. Rwanda a eu couleur ya or, na mboka na biso. Rwanda a eu couleur ya cobalt, ya zinc, a eu ya coltan, a eu couleur ya nini ya cuivre, a eu ya bronze. Na mboka na biso me yomoko Congolais ndenge zana omona ta orte oyebi diamate oyebi nini koma uranium te mais Rwandais akomi propriétaire na ngo nani auche ko komawa et nani comment il s'appelle ambassade nini député na biso Marie Arena ya PS ya Parti Socialiste awa na Belgique alobi ke Rwanda eza ko senga na Félix babanda ko traiter ba matière tout ba timbula na Congo na Rwanda. Donc batimole ko traiter na Rwanda. Ça veut dire na Congo biso to besoin main d'œuvre te na Congo toza na bato baza capable te ya ko traiter ba matière na mboka na biso. Et bazate il faut ekende na Kigali. Ba Taliban biso toza lokola motasia zindi na mai abanga ko kufate abanga ko mela mai te. Mais bino nano ko mboza libanda bozindi na mai te. Bosa na tubo ko ya na mai te. Po biso toza jana kati ya mai muto azindi abanga ka do ameli mai abanga ate tozo mela ka déjà. Mais na miracle ka to simba tanzete moko boy. Mais bino botika ka boko ya na mai te. Les jours boko ko ya na mai biso atutoko zindi sabino lisuma kasi. Dites amen. Ça veut dire les jours où les akoya makambo ko salima na Congo biso batutoko sala tout batali ba bo futa. Na uti kolanda moko azalaka lokola libangi boye. Parmi bato batele makaenda remplacer fils mukoko mikolo. Aza mwa kepi boye la taminga. Zoka baye baza conscient. Alobi boye. Ndenge tolobaka mingi na yebi ke bato musu batala ka biso. Bazelaka jour ko inda. Jour kaka ko inda nde siko to kofuta masumo ngai na ozadiana kimi Brazzaville na lobi. Okokima même Brazzaville te. Et c'est lui qui sera en charge. Yama babino zanga komanda iso ikanje some mtoto amanye makweta otoke boy konyi kulongwa shoka mpino kabaki. C'est moi qui va vous en charger de vous. Bato ba dialoliste bato bo sakani bato azokufa yozo kumisa lelo oyebi yo moko lobike awa jour kaka kimbukine koya donove ngai na za botali boso kokima Brazzaville ko kangayo na Bandundu ko katisa te bino ozo angolo kola théâtre. Heureusement boyebi ke jour ko yinda to éviter place ni to kokende. Heureusement boyebi on en charge tout dialoliste. Alors le système la sika punition et comme moti na loi. Ouais. Parce que il faut correction. Il va traître. Bino va limiter bozela. Leader na bino auto ka ba marché à or. Au moins bo fanda ka ba moto. Mais bo senga bo négocier na ye atika bino bo ke le exploiter ba or ba diamant. Ba bengani bino tout ba congolais na ba mabula ya ba or ya ba diamant ba bengani bino ba surtout ba ndikola biso ya Kasai boye ko tonda na ba moto.
Mais vous avez les temps. Libanga moko kaka okosoma na bandako na ba moto na ba véhicule. Mais ba pesi yoka moto au moni yango danger. Voilà. On a aussi un expérience. Pour le baquet. Alingi pour la kisabino va coller oui. Na on la kisabino ba taliban. Ba toi passe. Bando ki mususu boza na poto. Mususu komona na zana yo na sala formation militaire. Oyo zo sala poto ande profession na yo. Profession dans militaire kende na Congo. Tant que ba pesa ba document okomaka profession ni. Mais au lieu de zonga te ofande ka bato na poto ba analyse poza muluba. Poza muluba. Zonga na Congo kende obundoza militaire. Déserteur, fainéant, inapte. Oh Félix, aza ko sala état de siège. Kende na Congo. On est pour changer au commission qui n'a. Ah, est-ce que depuis tant ça, ils sont militaires. Kende na Congo. Mais comment ça muluba, ne connaît ça va bien. Vous avez un boka bien. Et belé boza ah, on vous a médecin. Na Congo par exemple, il y a des médecins qualifiés. Mais au comment infirmier. Mais aux awa, Chilombo béton, Chilombo sa président. Mais au bisoto yebi aussi ça qui est médecin. Zonga qui nous a médecin, au moins à infirmière, aux à aide-soignante. Zonga na Congo qui nous comme médecin. Pour awa va reconnaître les diplôme na haute valeur na haute. Mais on limite la haute kala aide-soignante, haute kala awa infirmier. Au moins zonga côté na côté aux docteurs. Bozo qui mani. Bozo qui mani. Bino mo ba botanga awa boza bazo ba médecin ba bozonga mais bo fandi awa boza ko indire ba tunaere fachi béton fachi pas de partager comment partager. Bo partager na on fatigué na uti caillou pour na sala na ko awa on dit apela badi veza na expireng. Est-ce que Taliba est expireng monyi Taliba tangile oyi monyi wa ngombe oyo chibela bela to ngombe Taliban bande olanga ina osala bino ba émission ko liate na ola tsandi ba Taliban o bazo bunda zo liate koko azo kufela kaka kwa sa muluba tangila oyo munyi nywa ngombe o chibele la to ha o chibele le to ngombe na ngina sala vana lala o histoire ça bino ke bozo bazoba mwana oboti mwana yebi ata couleur ya miliki te mwana yebi couleur ya ngombe te mwana yebi ata couleur ya tia rouge te mais ofandeli ka ozo kumisa Félix bande ko partager ko oh bino pe bande la biso do wa ba Taliban vedi la Taliban ou vedi partager na no vedi oh naza de retour na beti fela caillou na beti vraiment caillou bande la ngai donc les aboye na dekoti mundele nyongo na wo motale la siko yokota mkoni donc na yiti na ucho sabulo liko de koti to telemisa mwa ba coin na ba comprendre yo telemaka na séance été wana lobi ko yo ko ma locataire nanga siko una kotuna wewe ojinga ni locataire wiki ojini falanga biso tozo bunda to travailler tozo telemisaka tozo telemisaka lobi ko yo ko ma locataire nanga oui so e commanda eso ndeni alingi ko lakisa biso biloko akolia nazo lakisa bino po boye batie na monde oyo bato musu babundaka azolia po bino ka sake muto abundaka sa kaza na nzala ausa tu po babenda ye po bazwa ye ba pese poste non nazo bunda po peuple na ngai ofa bataliba ko bomisa muto pardon ozera taliba Ogo bomisa mutu bino. Siko biso to kufa pona bino te bataliba. To kufa pona bino te. Tozo bunda, tozo lia, tozo mela. Bande walanga ya goma ya Butembo banini, mais mission eza pona bino te. Ya bino ezaka kebo ba ke Félix ala traître. Plus nazo la kisa bataliba ke ba kosa ka bino ke nzala basala ka te na uti boulot. Basali 9 jours. Na c'est 9 jours.
kobundela mboka zo les sarelengi bataliba kobundela mboka oza kolia eza ilengi ngombe natia yango wana awa nzombo naotia mai alemba bosilisi bampuku banyau donc na mboka wana lisusu banyama mosusu donc bozokoma histoire badinosaure basilaka boye badinosaure basilaka boye na lilo tokendela Kongo mbwa koza isute badinosaure bakenda na lilo tokende mbwa kozaka ya bapays mosusu po manière kozolela mbwa bataliba namela yo fande ya betela ka Félix maboko Félix azotonga azosomba bana na ye bakoma bana mikonzi na yo bakoka Félix bakoma ba mikonzi ya bana na yo yo betela ya maboko na limité yebisanga ngashiko naza kobunda na okiposa iloba malili na otukuchangu bana na se iza na mawa glace na kati yo siko hotel na limité wana obanda hotel na se na limité na âge ya 12 ans lelo komi na 48 ans na mweki oza nyama siko awa bakabeli batoyo ba député bakabeli bango ba bus so ba voiture yo muto alimete ozwini base est décidé base est lobby base ozwini pour ba député bazwi base ya limete bozwini. Est-ce que vous avez compté le nombre de jours où il est pour la pouvoir à Moutolabino? Vous comptez? Na seki bino. Le quoi mon talamba qui amour. C'est un gaz hein. Pour payer la coca et calories avec un méli boyo qui n'a pas mis sur bimio. Bato ba kola na kini ba ebi vie libo lo ba ebi fanta ya kala ou bien coca ezaki soko meli boyo ki ma miso ebimi maître bola bande boli misanga na maître bola juriste à peuple mokonzi boli misanga en tout cas ba seko boli misanga ifai na kataye boli misanga en tout cas boli misanga bande ko na ngai na éviter ceux qui na appuyé place mabe bande oboli miseza ki mettre bola peuple zaïwa tozo yibisa bino ke Félix aza traître bino bato bozo zela Félix azo pouvoir aza nango déjà bozo zela misala c'est le moment pesa bino misala botika na 400 et quelques 480 tout de 70 quelques jours ya kolobate tujini bukalenga boutique na quelques 400 et quelques jours. Na 400 et quelques soki ozwi te. Soki ozwi musala te. Ndeko na ngai. Tokokuta yo wana. Tokokuta yo wana bozela ngana nazoya. Na wana na pale. Po mona ke o komanda eso sala na cuisine kaka te, na cuisine te. Soko lingi tokoti. Po awa poser, même na chambre poser. Awa pela cuisine oyo ba maman de ba yebi yango o ba yebi taliba ba mundeko na otala mingi pona bino te pona la taliba ke ba kombata bazaki toko awa na locataire te manji locataire to awa taliba tala soko zolamba solo eleki banini ezaka oyeka na musapitala taliba ozoyoka tozo buna mboka tozabie oyeka na musapitala pona mwinda ocheka kaboy taliba ozomona bato apasi bo
Boza ba umbu na bana na bino tozo ya pe toko diriger bino toko beta bino filmo. Toko beta bino filmo. Pour boza peuple moko bozo comprendre te que boza na droit pour vivre. Ata soki boko vivre le droit ta pototé, mais kolia quand même. Comme là. Corrompre les députés là-bas. Mais c'est rien. Il y a une façon. Il y a corrompre le peuple. Le peuple peut corrompre. Il y a un courant, sécurité, santé, c'est fini. C'est fini. Mais Tala président Nabino, comme il y a la légitimité par peuple été, peuple a voté été, il y a un moni à s'investir trop par les députés. Pour y pour naïe pouvoir rester les députés, ils ont peuple été. Bande Wakasai, na 4-5 quelques jours, bon bondissa Félix a bondissé la bino Kasai. Parce que Bila Félix ils ont la tabino bande Wabisha Kasai. Bila et Kasai. Il y a Félix. Ils ont la tabino pour se séparer dans moitié. Mais ils ont quelques bande Wabisha Kasai. Ils ont la carte makamboana te. Mais majorité beaucoup la tayango. Bilan beaucoup la tayango. Ça mouninya. Taliban. Au Bundi. Au lié. Mais aboué. Les amours la tranche. Nazo kalinga yango. Na sali moi salade. Na frita. Na lingi na dia. Spiren. Na frita. Yo. Depo telemi na mito lini. Okofinga bokechu. Kende pa bokechu. Na 2 jours kaka. Okozwa 7 kilos. Na 2 jours. Yo Taliban. Bokechu akolie isayo. 2 jours kaka ozu 7 kilos. Parce que damage est révélé. Mais ma maman, bozo tina momo ambisi te. Tala maman abiso. Maman abiso atine linga ambisi. Nzombo. Botinda pe waya mbali ya nzombo. Botinda pe waya mbo. Boza agentiti. Aza leader azo bundela bino. Bo encourager asengile pe belete. Moi 50 mwana asomika nzombo na ye. Et motivé ye. Merci mingi bande onanga na kotina nina la. Mais avant là na on tibre on a mai. Zera non nzombo il faut que on a moi mungwa pour mungwa na esi la te. Ogomi ko na mwana mbali ya ngolama. Uningina ni alambela ngai. Ba fenea na la fenea ka. Na lambaka. Ondo lingondo na lambi. Lingina sana. Nazela balambela. Ba fenea ni bali ya poto kulingo lamba te bulingo sana misala te. Vous allez mélanger coca. Vous allez mélanger coca. Chaleur, ils avaient dit. Chaleur, les arbres. On a évité la porte climatisée des arapaces. Ventilateur des allées. Et là, quand on a dit Sabino qui va de Rabiso, Félix a tout signé. Accord na Rwanda. Oh, ils ont pour intérêt à peuple été, ils ont pour intérêt à tout. Félix continue toujours. Il y a kokaba mabeli na richesse na biso pas ba tout. Mais Félix, pourquoi tout le monde a fait la course au salaire Kamingo qui est na Zambie, na Angola, na Centrafrique, et ça, Rwanda, Burundi, Uganda. Burundi, non, tout le monde. Uganda, Rwanda. Yo, quand ils se sont dans la bonne relation à Rwanda, ils sont tous dans la bonne relation à Rwanda. Tolinga Bangote. Félix, Tolinga Rwanda, ceux qui vont venir on s'en fout. Nous ne sommes pas des hypocrites. Moutoua l'ingiote, yopé la sèche, on a l'ingiote. Ouais. Yo, ce que vous moniquez, bah, ça va être un bon frère, na yo. De toutes les façons, origine, n'a bien opéré, mon balo, bah, bah, côté, wana. Mais maintenant, on a ma mbokate. Ma belle, ça y a binoté. Ah, beaucoup, ça qui va touquer. Tu sais que, bah, koundé. Bandeko. Bah, incinéra, fitile, tu sais que, bah, tumba, na Villevorte. Bah, tumba, tu sais que, na Villevorte. Erreur de salle qui a un document. Et quoi est prêt à mon tomo soulever pas pour faire même jour. Bah, il surtout document qui est côté moussous. Bah, landa. Boson qui document wana. Bosali copie. Moutoua la fungula boy.
Tieni Tshisekedi wa Mulumba incinéré tel date, ta. Eh, Batine regardez Tshisekedi. Quelques minutes après, pas. Madame, est-ce que tu as fait des photocopies? Tonton, il faut faire attention avec la famille Tshisekedi. Avec tout. Tshisekedi va tomber. Va tomber na Villevorde. Surtout là, il y a un mineur.